Te, pardon, nabosana Papa Griffe. En tout cas, na ndenge ya bien, nasepelaka na yo trop, nalandaka nalanda baémission no trop, mais namoni ke okomi kodéconner malamu te. Exemple nini tokopesa bana biso oyo bazokola ke oyebi ke eloko wana eza bongo te? Olingi oétouffe kaka histoire, donc osala bainvention, babiloko moko, mais eza nini te mpo na yo, mpo bana no lobilobi wana kuna. Soko mokolo ya ochange version ya vérité ke rive moto asala yango moto obi ridicule, ça sert à rien, hein? Donc vraiment, longola eloko wana. Oyebi bien ke yo yaka osolola na nani, na mwasi ya un de député na biso ya mboka. Yo oyebi kaka aza grand sœur ya Niarkos, aza grand sœur ya vieux Niaka. Osolola na ye, fo lokota na groupe wana. Eza histoire mpo nga nayebi contact wana. Asolola, akota na groupe, bapesa ye numéro ya Rive, abenga Rive, basolola Rive ata ba trois fois. Ye sikoyo souci na ye ezalaki nini? Ye akóma lokola leader ya makambo wana ya mosolo na kati ya Kini. Mais sikoyo batondolo babanda banda kala déjà, bazalaki wana, tondolo bilele, ombale, bambote ebele, badala Weston, bato baza mo ebele, baekeko, bato mo ebele wana makambo wana. Mais bango balinga te yo koya wana banakolonize bango. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Feu! Feu! Mais nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie, Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te, nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie avec Adi Lodolé Selvo, je c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. Bonjour, bienvenue sur Tolobela Vie officielle. Merci na bandeko nyonso bolandaka biso partout dans le monde. Oyo eza Tolobela Vie officielle. Awa toza na 13 rue Dijon, na métro Simplon, epa ndeko na biso Andy Iris, habilleur play, habilleur ya baprêtre. Merci na Washington, quatre fois prêtre, l'honorable Pino Agostino Masosa, papa social Eric Shimanoka, PDG authentique. Moninga azalaka kaka wana. Naza na le grand producteur Big Ntsumbu. Big Ntsumbu azali moko ya bamécène ya bamusique na biso nyonso. Big, boni? Bien, merci, Papi Gen. Boni santé? Santé, ça va. Voilà, namoni yo lisusu. Déjà ondiri ozalaki na Angola? Ouais, nazalaki na Angola, ça fait presque, nakoloba presque ba 3 semaines, ba 3 semaines yango déjà. Ouais. Mama père eleki nini? Parce que operdai papa. Ouais, mama père euta koleka bien, na gloire à Dieu, euta koleka bien quand même, na mwa effort ndenge makambo ezalaka. Donc nakenda le 22, je crois, tokundaki père ba le 20, ba le 25. Après ba le 2 mpe na repliaki nanga déjà, nabetaka une semaine na mboka. Ah d'accord, mais sikoyo quand même mwa bato balandaki yo mpe quand même. Oui, natambolaki na Chubaka, surtout bato ya mboka, bambote ebele na bato to bazalaki nga mpona mboka, surtout bato ya presse. Nazalaki na Lixez de la presse, azalaki na ngai, Carlos Kabala azalaki na ngai, Rolin Ndomba kuta asalaki ba installation ya nini, ya bastand wana. Donc nazalaki na mama mas, nazalaki na mwa bato ebele basunaki nga mpona matanga. Bika, yo olingaka babenga yo sapeur to babenga yo producteur to olingaka babenga nani? Omoni nga vraiment ko côté ya production, nalanda vie na ngai Verkis Kamwanga na Bazola Nzimbu, mpo nga mpe nalingaka l'art Bazola Nzimbu. Donc vie wana azalaki première sapeur oyo nga na confirme, oyo nga nayebi ke bato baconfirma na Congo. Nalinga na ndenge bien, tomonaka bavenir kaka Verkis Black Star. Moto aya na Weston ezalaki Verkis, abanda kuna na nini, na badocteur Martins, ti aye na ba4 pilar, basusi mo bakoma 4 pilar, bazalaki babase ya Weston déjà. Donc nasala masolo ya mingi. Soki yo olingaka babengo mingi nani? Nga Biga Nsumbu kaka, l'homme du monde. Producteur te, sapeur te. Ah, l'homme du monde, motu kaka po omoni nakoloba bien, ngai nasalaka na ngai babulu na officiel te. Déjà kisapeur eza nango na bureau moko te, ezango mpe na pays te. Donc tozwi makambo ya baproduction na biso, tosalaka mingimingi, ezalaka nango mpe ya bacontrat te. Obengisi kaka wi, osololi mwana mai, obengisi misie boye. À part mewe, nayebi ki asenga asalanga bacontrat par écrit na Mbila Bel pa propose ngai Mbila contrat par écrit. Tout le reste ezalaka kaka mwana mai esalaka wese réunion, azwi, oyebi kaka otindaki epai ya ye. Bo barisque wana nyonso wana, donc soki otindi bongo, bosiko soki arespecte na ye te. Kasi bongo yango tobebana na bango mpona pourquoi tobenga baingrat? Oyoka yo moko oyebi oke babenga bamisi baza baingrat, kasi bamakambo wana to eza na kati. Non, mais soki natuni yo makambo déjà ya soki ozalaka sapeur to olinga babengo nani, mpo oye lisusu, namonako na boutique oti kosomba lisusu. Donc na otuna sikoyo, osomba yango, oza no sapeur te, mais osombaka kaka? Te, toza biso sapeur, mais to basapeur sans salaire. Ozosala baeffort na bambongo na yo, mais mingimingi ezalaka vraiment toujours, toloba bien ke tolataka mpo tolingaka yango, eloko ya liboso. Ya mibale mpe vitesse ya makambo yango ndenge ezokendela quand même, yo moko oyebi okutana na bango. Donc eza so ndenge ezalaka kala te ke moto to akolata na kala to wana olata mpe tolati bajean na biso, balois, soki lois biso to ezodérange nango te, mais balelo te, balelo ekoma. Donc biso te bato basala mpe catalogue ya mondo, o mwa catalogue ezalaka mindele, omonaka yango ape ya mindele. Donc tozalaka évolution monde, toza évolution monde. Baportable mpe ezalaka ya biso te, tokotaki yango ape, tosokota. Est ce que oza mpe basapeur moko bosanta ndenge no basombaka? Te, wana kuta tembe te. Moni basapeur, na critique basapeur ya kala te, po toyebaka na biso te, misusu ezobima na bacope, misusu ezobima na boye, mais lelo elamba na magasin mpona koyiba yango eza mpasi. À part mpe lelo mpe ngwanzo ebima oyo eboma mpe su mwa moke bamakambo yango na ndenge bien, mpo nga vraiment kuna, nga vraiment kote kuna nayebaka makambo nango te. Nga kotuna nga te 10 fois question ya ngwanzo, nayebi kaka ke balobi kaka bakopie ekoma. Donc nga kuna natalaka te, mpo nga vraiment boutique na bafacture na nga wana yango naye Paris, nasombi na Paris, so nasombi na Suisse, yango mona filmage ekomanaka te bamagasin mpona makambo oyo. Mpona batembe esila. Te, po tembe esila, tembe esila. Sikoyo bika yo osalaka nini? Osombaka bilamba ebelebele ya cher, bosalaka nini? Nga nasala makambo na ngai ebele nasalaka. Donc nga déjà naza na fier dermasin na ndenge ya métier na ngai, diplôme na ngai oyo naza nango. Ya mibale, nasalaka bandule na nga. Ya misato, donc natindaka bakar, nasalaka mwa ebele, commerçant. Voilà, Big Ntsumbu, je vous rappelle que aza moko ya bato oyo babetisaka mwa musicien ebele ebele ebele, surtout na Suisse. Yango wana moi lelo toyambi ye, tomekana kosola mwa moke. Mais na production, hein, tokende toza na wana mwa moke, tobima na biso. Production lelo oyo, internet esi eboma marché. Sikoyo yo oganyaka ndenge nini so obengisi musicien? Te, mais internet eboma marché, kasi avantage na ngai yango wana te, mpo nga naza producteur ya spectacle, na producteur ya studio te. Ok, voilà la différence, voilà, ok, ouais. Donc nga naza producteur ya spectacle na essentiel, nazwi musicien, napesi cachet na ye, aye, totie libaya ndenge Fally abetaki na Bercy awa, koloba te soki Fally asalaki mpiaka, tomonaki. Donc producteur wana azwaki lar na ye. Producteur ezalaka mingi ya studio ke okoti. Donc obetaka musicien live quoi. Nga live, nga oyo obeti ata playback, oye, napesi yo cachet na yo, nateki batike na porte, na récupéré l'art na nga, nateki baboki na nga, tokabwani. Ozomba, mais oyo ezalaka ke okoti musicien studio, kala mpe ezalaka nango bato bango nonga lelo. Je m'excuse, vie na biso Madilu, en tout cas vie akenda, vie engambe de Genève, vie na nga moko na Genève aproduit album na ye moko, oyebi ke ye atikali mpe na kopiaki biso badisque na marke na ye. Est ce que moto ya producteur akogane azomona babiloko na to? Voilà, Big Ntsumbu, lobi ozalaki, oyaki depuis hier, voyage nio ya mbalo, oyaki vraiment mpona nini? Te, voyage nanga mbalo ezalaki ke boyebi kaka nauti opère na vrai grand frère quoi, hein? Donc po ye alobaki ma, donc biga yo oza famille, alors bilobaka toujours biga oza famille. Nayaki mpona matanga général de Fao, parce que depuis ebandaki na Paris awa, nazwaki ntango koma te, mpo nga moko mpe nasalaki matanga na Lausanne. Nga moko mpe nazalaki éprouvé mpona père akufaki, donc makambo ezalaki ebele. Nabeti kutangola vite fait mpona une semaine, donc mpona kende kululaka père. Donc wana kozonga kuna mois de mai mpona kesala tomba père. Donc voyage nanga ezalaki ke lokwa 40 jours ya Defao, malgré ça na 40 jours te, ezwi 10 jours. Badekalaki mwa. Badekalaki bata ebele, mais depuis Angola déjà, ntango na Angola, nayebaki déjà ke soki nazongi fona ya matanga oyo, nakomaki présence, nakutana mpe na bampangi neti nakutanaki lobi na. Na Toba Jacques, nakutani na Bienvenu Lolendo wana, bapesa Defao, nakutani na nani, komboni kuti ezokima susu, Diamantino. Diamantino na bato ya bapire ya Def. Nakutani na Jean-Marie Malomba nani na dongo wana, baza bato vraiment, quand on parle de Def wana, bato na ye quoi. Na cadre ebele esalinga mabe ya komona na bato wana. En plus, bapeti nanga bazalaki wana ya Victoria babetaki, donc badeni Lutula, esalinga bien na batalako biso bazalaki wana. En plus, tomoni mpe afande mpe akotya mwa poa wana, ezalaki mpe bien. Tomoni susu nani, Kabosa azalaki, tokoloba donc, mais vraiment, en tout cas, ezalaki bien. Donc déplacement no ezalaki mpona kohonorer encore mémoire ya Defao, mpona fallait na na 40 journées na Paris, donc. Ouais, que son âme repose en paix. VDF maintenant faut pema na kimia, parce que VDF azalaki na problème na motu te. Est-ce que bien oyebi ke azali na problème na motu te ya vie? Te, bon, moto aza parfait aza te. Moto aza parfait aza te. Azalaki mpe na problème na bato, mais ayebaki ndenge akomaîtrise makambo na ye. VDF azalaki mpe facile te wana, mwana nalobaka yango biso fovana ya toyebi makambo mpe tomona, donc kala ndenge bien quoi. Voilà, c'est Biga Ntsumbu. Biga, toleka na biso. Oyebi ke février si eleki? Oui. Oyebi ke février eleki? Février elekaki déjà. Elekaki déjà. Parce que bino opesa ye bato promesse, boyebi ke non, bokesala mausolée. Histoire mausolée yango soki eza na février te, oyebi non, bosombi bato babillet ti lelo, suite ezala te, ndeni? Ah, te, mais olobi bien te. Olobi ke tolobaki tokosala mausolée, falo bato prometaki bato tokende kokata ruban. Voilà, c'est à dire ouverture quoi. Te, bon, ezalaki mwa na projet, mais omoni nga na solo clair, hein? Donc ça sert à rien ya kokende ba gauche à droite, parce que omoni bambula pai tozokende déjà, bana na biso fo bayebaka bavérité. En plus, donc mpo na ngai namona lokola so nakosaki awa, biloko etikala ebela. Donc après 3 ans nakoka so kotala yango te. Donc mpo nayebi ke nakosaki, ça sert à quoi? Mpo nga natrikaki eloko te. Moto osala émission te, otuni kaka o briefing, natuni tosola oyo tosola, mais baquestion ko balokotisa na kati wana, ata eza ya likolo, nayebi ke nakoka te nakose défendre. Donc yango nayebi ke mausolée ezalaki na programme, tokende sala inauguration nango, mais eloko ebomaki mausolée, inauguration nango, ezalaki ke vérifier ndenge ya calculaki sécurité na ye. Sécurité na ye, likonzi alinga kosala yango, mais ya public wana ekokaki kodéborde. Abulaki ke commandant ya ville apesa ye quand même mwa badisposition ka wana. Première chose. Deuxième chose, ezalaki général Defao azalaki le seul musicien oyo atiaki vieux poids mpona makambo mausolée, malgré aza vieux nanga, aza motu nanga, mais atiaki vieux poids, aprometaki ekutu ke soki oye awa, nga mona koyamba bino na aéroport, donc nga mona kopesa instrument nanga oyo kobeta, soki obetaka ndule awa, olabika soirée nabeta ndule, totalaka biloko ya ndenge wana. Mais epermettre te ke vieux yango des fois ekutu kufana soki bale 26, hein, le 26 décembre, soki je me souviens, soki bozala te za kofi ba le 26 décembre. Donc tout wana décourageaki rive na ndenge abe, mpo nga nangi na société yanga premier tokita tokendobeta tour, mais talaka mpe kaka neti nga bika ba 30 ans nakomonaka na Kini te, ye mpe pareil, olaninga. Donc ezalaki eloko moko tomonaki yango ezalaki quand même lourd, donc mpona kosala yango. Mais ntango ye adécide ke ye mokolo makambo abe adécide ke non, biga totika yango, donc ndenge esalamaki quoi. Ebongo siko public, c'est-à-dire bato bande kozela bino bokita mpona événement wana, donc boleka mpe te, bos'excuse mpa bato? Te, na télé, na bémission toleka leka, na bémission eleka, tolobela yango ke en tout cas boexcuse, topesaki mpe baraison apesi bino. Si naleka awa, je crois que na chaîne na motu moko mpe nalobela yango. Donc nalobela yango mpe na chaîne na Genève, na des chaîne moko boye awa mpe kaka nalobela yango ke en tout cas bampêchement ezalaki boye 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 boye, yango permettre tokende. Mais bon, eloko mpe ekufela te. Soki elobilobi rive azwi mwa contrat, kende obeta na Kine concert, tokende kaka. Eloko ezalaki important mpona biso, mausolée ezala wana ya kotelema. Neti lelo leya bakomi bakisela yango bamasolo ke ekomi ke biso te bato. Kasi wana otuna te, nani sikoyo mpe nani oyebisa mbongo nde mpona mausolée etongama? Tala, omoni eloko wana ti ebanda, ngai nayebi bien mpo na vieux Rive, nakoloba bien parce que tolobaka vérité, ezalaki tremplin. Vieux Rive azozongela musique na ye, amoni ke asolaka na vieux na ye Niarcos ke un jour so aza te, basala nde mausolée. Idéologie wana ye. Nakoloba bien, etie mpe coup de pouce mpo mozolale etie quand même, aye na idée wana, ebendeli, epi quand même bato mpo bamoni ke aza quand même moto moko, un homme intègre. Po otasala eloko ya ndenge wana, akosala palais na ye, akotonga palais na ye. Motema malamu. Oui, donc so bato wana oyo baye kointégrer na kati ya miziki na ye mpo na elo œuvre wana asali. Tokopesa exemple, bato oyo bilele par exemple bapeti na so badadi mbela, banani, bapeti wana, susi na bango na kala ezalaka ya mozolani yango sebukana, moto asalaka yango aza te. Parce que bayekuta na motu mo boye asali yango na miziki, nefo balinga yango mpe kaka, ozomona. Donc basepelaka mpe na miziki na ye mpo eloko asali, eloko bango banga kozela. Donc eza kola amitié, opesaki motu mbote, ere moko ekomi bisu, donc ezokola, olandinga na kati. Mais sikoyo ekomi ndenge motu moko abima, bakeno eza ye te moto asalaki yango. Te, me nga na koregretter nga kutu motu moko te, mpo nga natanga bakombo. Omoni Papa Griffe, Papa Griffe alekaki émission moko kala te, fo ezala na petit nanga Frida House obe lokamba, eloko moko ndenge wana. Batuna ye mozole, abi mozole wana kala te, non, émission eza même pas ya 2 mois, ya un mois. Alobi mozole wana eza na niveau ya Niarcos te, mokolo bakozwa lare, bakobuka yango, bakosalela ye oyo ya niveau ya Niarcos. Ozalaka bien wana, eloko ya liboso loba. Mais eleki kaka boye kala te, un mois après, ye kamta aye kozonga na télé, aye koloba kino mosolo moto asali yango, moto boye boye boye, moto moko so, moto moko na Canada, toyebi kutu mpe ye te. Rive azalaki na ye kaka wana lokola, donc bapesaka ye lar, donc ye nde asalaka babulo, lo moto apesaka ye lar. Mais non, vie Rive asali ya mosolo na lar na ye, ye moko, ebandeli te suka. À part kaka nazoloba be, à part kaka ye moko mpe alobaki yango ke bacarreaux to na bamarbre wana eza na nini wana nde lar nanga, po tobetaki mbela. Na po bimisaki mwa eloko. Oui, tobetaki mbela ke oyo alingi atya Rive poa, ato ye na se te, ato ye na libende, mais eza na banini ti, eza na babibende wana nini, ato ye nango tokozwa, ato ye na couleur, ata osalaka bulobi. Ngai contribution na ngai eza ke main d'œuvre na ngai, naza maçon, na oya kotonga, mais toki na besoin nango, mais moto amonani te. Mais ngai na prometaka vie Rive na conférence de presse moko asalaka ya Ballon d'Or, nayebisaka ye ke bato bazalaka eza na émission, nayebisaka ye ke non, ngai nazwi part ya bacarreaux tout oyo ya mabele na ya bamurs, ndenge eza wana, ngai na kosala yango. Obena ntango lere ekoki, abengi abisaka, abika tokomi na position wana, nga biso ve yango makambo, esala bamakambo, c'est bon. Donc naza le seul oyo na contribue na l'art mpona mozole wana, mais asali boulot na l'art na ye te. Pardon, nabosana Papa Griffe. En tout cas na ndenge ya bien, nasepelaka na yo trop, nalandaka, nalanda baémission no trop, mais namoni ke okomi kodéconner, malamu te. Exemple nini tokopesa bana na biso oyo bazokola ke oyebi ke eloko wana eza bongo te, olingi oétouffe kaka histoire, donc osala bainvention, babiloko moko, mais eza nini te mpo na yo, mpo bana no lobi lobi wana kuna, soko mokolo ya ochange version ya vérité ke Rive moto asala yango, moto bi ridicule, ça sert à rien, hein? Donc vraiment longola eloko wana. Oyebi bien ke yo yaka osolola na nani, na mwasi ya un de député na biso ya mboka. Yo oyebi kaka aza grand sœur ya Niarcos, aza grand sœur ya Veniaka. Osolola na ye, fo lokota na groupe wana, eza histoire mpo nga nayebi contact wana. Asolola, akota na groupe, bapesa ye numéro ya Rive, abengi ya Rive, basolola Rive ata ba trois fois. Ye sikoyo susi na ye ezalaki nini? Ye akóma lokola leader ya makambo wana ya mosolo na kati ya Kini. Mais sikoyo batondolo babanda kala déjà, bazalaki wana, tondolo bilele, ombale, bambote ebele, badala Weston, bato baza mo ebele, baekeko, bato baye mo ebele wana makambo wana. Mais bango balinga te yo mpo ya wana banakolonize bango. Sikoyo eloko wana elekaki ye te, yango nomoni koreculer na ye, abandi na babombe, donc c'est pas intéressant. Bato babi yo okotelaka Rive trop, ata likambo wana eza mpendake non, eza aza na faute, mais yo okotelaki kaka. Te, minga nalobaka kaka vérité. Soki Rive likambo eza vérité. Mais est-ce que bato baloba yango? Te, nayokaka bato baloba yango, mais na ndenge ya bien. Rive, makambo nga naya kolobaka ya Rive na télé, mpo nga Rive akotinaka te, nakosa nakepe, nakosi ya ekosimba te, ekosimba te. Po soki Rive alobi nanga nakende nakosa boko, sika olobi na orectifier ngo nini? Ngai naya koloba makambo nga nazomona, oyo nazomona na oyo Rive azosala na ndenge ya bien. Aza na ye mpe parfait te, po fe baza na berere na ye, po yo moto apalobi ke seri moko mpe tobebanaki. Sikoyo moto oyo akotelaka moto, andimaka moto, siko obebana moto wana, donc yango wana. Boni mouvement na bino Kimakuta? Te, Kimakuta ya nango vrai. Etikaka ya bino moko. Te, bo biso moko ndenge nini? Mona azali, yo mpo ozali. Mona azali, bino ba danger na kolongola te, kwa tolongoli liste kwa. Te. Omoni mouvement, mokolo mouvement ezalaka ye moki bakuta olania soki adeside ke na suspendre. Mais mouvement mpe ezala mwa staff te, staff. Te, mais staff ezalaka, staff na biso eza, oyobi ke toza bamola, toza na bandi, toza banani. Est ce bayokelaka bino? Kasi po ntango balongaka badécision. Yango na bi te, papa mpe mokolo atelemaka awa na sala, alobaka la porte est ouverte. Moto alinga kelakela. Ye ezalaka bango bo soki mokolo mouvement na biso adeside mpe moko mabe eza wapi oma ezalaka nango. Voilà, lui c'est Biga Ntsumbu. Biga, tokende biso malema malema, nazoki vite fait, oyaki no matanga. Alors message okoki kolancer sikoyo esika bato nyonso oyo bazolanda biso concernant d'abord Kimakuta, napesi yo mpe mo espace olobela Kimakuta. Te, en tout cas Kimakuta mpo na ngai. Mouvement comme na ngai nanga Kimakuta. Eza kutu mouvement te, eza groupe olanda, eza groupe moko Kimakuta oyo ye asala po eseme répétaka nango te. Eza mouvement te, po erépétaka nano te. Ntango barépétition ekobanda, mamosu ekobanda wana, ekomi mouvement. Donc eza nango kaka groupe ya bana mai na ndenge grand prêtre na ye Batman Chamo aza wana, donc bazalaka na ye, donc ndenge ezalaka. Mais Chamo bango te. Par contre ke mouvement ezotambola yango bien, auta kosala ba chanson ya balore, auta kobima yango, tozoconsommer sikoyo. Toyaki na programme le 28 oyo euti oleka, fallait tozala na ye na Lwanda, naki notili libaya mpona ve bokulu, mpona baki na Ngola fo beta bandule sikoyo fiko mama ya payant onaninga ya teke bandula ya ofele. Mais par contre ke talaka na makambo père ezalaki abi biso biga biso oza bakongo wana ma ya bule na ye mpo nga nanga nasala na ngango abi biga biso oza bakongo père 40 jours nani ekoki te, tokosala eloko wana te. Omoni sikoyo, sikoyo toprolonge yango. Donc na début ya juillet, donc nazofungola hotel na nga aweli longomba kosala wana, ye mpe vérifier kosala wana, donc akorattraper kaka, akorattraper. Makambo hotel eza ndeni? Makambo hotel eza donc lokola corona calme, corona diminue par rapport. Makambo hotel ekoma mpe su te, keno bon omoni hotel eza biga te, topusa to reporte po bino badanger na koreporte badate na kochange. Te, bokoreporte date eza yango problème te, po soki corona ezongi so tokoreporte, parce nga na kolinga te na corona neke fola blanc olani wana, eza problème te. Mais oyo ekozala kino plan wana eza ya biga te, ndenge ozolinga oloba wana, mais ndenge ozolinga oloba te, soki eza yanga te, eza ya mola, po mola ebaka monike. Ah ben oui. Non, mais sikoyo eza quand, eza quand? Te, eza. Mais makambo nyonso tesi déjà. Première semaine, tout presque ya fini yango. Soki naoki sikoyo na mois de mai awa, nakende sikoyo kogise biloko to ya mike mike, olandi biloko ya mike mike, po fourchette soki ezozanga oyeba wana te na minute oyo, donc okende tala yango lere wana. Okofungola yango mokoni? Okofungola porte ya hotel mokoni? Na début juillet. Début juillet tokofungola nanu kaka salle de fête na se, tofungoli hotel likolo, mais discothèque oyo ya likolo wana ekozwa ata mwa 3 6 mois mpona kofungola yango. Voilà, ere moko ezala mpe boye. Omoni bacrise ya bacorona mpe balare ezokota so ndenge ezalaki te, yango nomoni ke plan wana. Ozobeta forme, fo tongaka mpe bosiko bato bazalaka kaka ye kaka forme, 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 osentir ndenge ata mo eloko moko eza te, okopesa bango conseil? Te, bravo, mponga nana masalaka moko alobaki forme, aloba carré mataka na immeuble te, na ndako mpe badeplasaka yango te. Ozomba toke tosali masolo ya l'art, tozwi l'art, tokaboli. Soki yo okosaka bato ya kote ozotonga na yo. Nayebi te, nayebi te kaka mpo naza mokongo, mais biso toyebi ke ndenge eza wana, suka na yango vini yaka baloba yango vota kovota vota, mesika kolala oyeba toka palette na mwa esika ekotisaka mbongo ezanga te. Donc sa basi bateya biloko na se teyama nango banene bandeli yo kaka siko soki otyana na pratique, mambo etambola nango quoi. Voilà, moi deux personnes bambote, tosisana biso bika ntuka. Te, mais olobeli pièce nanga te. Te, mais kasi natuni mama pièce kuti ozokima, ozolinga oloba mama pièce te. Ntango nalobi na mama pièce, olinga oloba te, oyo eza nini? Pièce na otosoka alobi oyo comme des garçons, ndenge bozomona, comme de bakala, mwana bakala, mwana mobali, nde balobaka na kikongo na mwana ya kala. Ya kala. Garçon ya kala. Sikoyo pengo combien? Batalo tokotangaka te, eza nango eloko ya collection. Lelo so bakei na magasin, eza nango comme des garçons. Nakimi miyake parce que namoni ke bakomoyelanga mwa moke bataki na miyake. Otuni na mozombo. Te, sosolaki ye abaki deuxième, aza moto nanga, abaki deuxième pako comprenaki. Tomoni maître Chamo akoti su na clan ya masolo yango. Ye pa yesu na nini, na moshino. Emiyake oyo bamonaki elobi na makambo ya ve de fer, vraiment ako nzoto miyaka evandaka, nzoto ezali donc miyaka evandaki masi wana abi te yango nde yanga baconcurrence, donc nakele côté mosusu. Siko fula wana nini, yoji? Oyo matia, ça c'est matia. Obika ntumbo milingaka mingi. Nga nalingaka milingaka neti oyo ozosenga baprime, neti oyo echarpe pamba, echarpe pamba. 500, 510 €. Echarpe pamba, est ce que echarpe ekoleka plein na cher? Echarpe ekoleka bato na cher, donc eza impossible. Sikoyo conseil eza nini? Bato basombaka? Basombaka. Oh, bosiko osomba mosala te, okopita bato te. Conseil eza bokie mosala. Mais fa luka mosala, basomba bongo na problème nanga. Bongo baboutique wana basalaka mpona bato wana, fo babokola bana na bango na bandako, na balako wana mpe. Donc na ndenge bien, eza boulot. Sikoyo neti bato basombaka te, epai ya andi awa, yo osepela? Ebona makolo eza nini? Kolasano te, bato bazomona ngo déjà. Oyo eza inox, inox, biloko ya baaméricain. Donc tolati yango mpona harmonie, mpo yango ezoloba mpe mikolo oyo kua batracteur te, ezoloba mikolo oyo. Ok, voilà, moi deux personnes babote tosisa na biso. Babote nde baza nde te, baza mwa ebele. Koma bato ebele. Omoni, nga nabwaka bato tu mpo nazalaka na bango bien, mpo na nga tozalaka na biso bien, bapeka na bango nga rien. Eza kaka surtout oyo baza awa, oyo bato basoutenir nga na matanga ya père boleki ntina ngola, bazobenga nga mpo nga nazo bapele ebele po matanga ya père ma elekaki lokola star moke. Donc Patrick Lumande na Lubumbashi, yango na ebele. En tout cas neti asalaki matanga na lar na ye na Lubumbashi, nanu tomonana te, mpona oyo namonaki balingaka nga kua, tona tomonana te, asali matanga. Neti mwa remerciement mpe bato. Oui, Sapi Tsakala awa, mokonzi ya Stein, Richana Chiwara, Dada Weston, Tondolo Bilele, Nienge Ningeto, Rex Mbuluku, Amigo Jenny Tabwanda, merci à toi master, Amédée Pakorabal, Master Kenda, Sacré Migler, Fex Bofenda, Jano Vuba, Kolutu Magela, Yongele Bele, Santos de Gira, Jeannette Itafa, Lieve Mazeko, ya bambote no ya trop, Mama Lisa Esthétique, en tout cas osoutenir nga trop na matanga quoi, Paola Liziric, Adi Odegene, Die Kubiena, wana bato basoutenir nga. Pasteur na nga mpe na Tottenham, David Inga, bambote ebele. En tout cas tozotala kaka ndenge tosoki programme quoi. Acha Movoto. Vie na yo. Wana grand prêtre, grand prêtre atoleka kutu kala te. Andiris nakanisa toza epa na ye. Na bière play. Lokola na ya kala wana soki bato soki palako yango kaka, mais je pense naza wana. Biloko etondi so ebele. Etondi. Flori Tsala, bambote na ebele. Flori fils de marketeur, ya yo mpe ebele. Kisangala na Luxembourg, ya yo ebele. Christian Zaba. L'artiste. L'artiste, merci à yo, hein? Colonel Freddy Lembwenado et Igos Lembelembe. Colonel. Teddy Mola, bambote ebele. Zifire Molemvu, ya Sacré Zaza, touta ozala na yo kala te. Rife Malenga Paris, ya yo ebele. Suka Chubak, Engambe de Genève, Nyo Chanty Lopage, Dadi Mbela, Miguel Kisonga na Zurich, wana bamasa Gerison na Patrick ya Delemo. En tout cas, Washington grand pays, ayo bambote ebele. L'honorable, quatre fois prêtre. Comme toujours. Donc omonaki déjà ke matanga père tozopanza yango mpe, nazopanza matanga père le 9, le 9 avril na kati ya Bienne, na ville na ngai na Bienne, le 9 avril. Donc nazopanza matanga père. En tout cas oyo tout aza na courage, aza na temps, akoleka. Donc aya kotia biso ezalaka, nazwi salle moko mpona quand même ata mpona 100 personnes kaka. Donc tokutana, tomela mwa eloko mpona kokende ya père quoi, po souci ya nango mingi te, po ye moko alobaki moto amuta na arrêt na ye ntango aza kodie na hôpital, abi moto na arrêt na ye, donc ayebaki azonga nete. Donc c'est la vie. Merci beaucoup, Big Ntsumbu, bozonga malamu, hein. Merci à toi. En tout cas tamso mpe le 9 tamso tokozala wana. En tout cas esala plaisir tosorganiser tout yango. En tout cas Papa Griffe, na ndenge bien, nasepelaka na yo trop, mais en tout cas longola ntima, longola eloko wana mabe wana, eza mabe. Eloko oyebi eza boye te, osala yango boye. Te, faut kenoka na nkima kuta te. Te, mpo na ngai eza lokola moto azokosa mwana na ye, olandinga ke mwana alobi akoyeba na ye, donc eza intéressant te, olandinga. Donc ça sert à rien. Donc soki ondima no mpe rive te, okobetele maboko te, kokota no mpe makambo yango te, koboya na yo mpe te, ezala na yo kaka neutre, olandinga na ndenge bien. Yo osala date ya le 10 février, oyo ezalaka date ya Joa Nganzi ya basapeur, bato babetela maboko. Mais comment so moninga asali eloko olingi te bayete maboko? Mpe biloko eza ebele na kosala. Basali mosolo ya Niarcos, mais nanu basali statut na ye te. Bosali mpe statut, ozala nango soki omoni ke yo oza capable. Mpo émission moko osala na landa, olobaki beke mausolée wana eza na niveau ya Niarcos te. Mokolo bokozwa lare, bokobuka yango. Donc oza reconnaissant ke bino te bato bosalaki yango. Mais kala te, eleki kaka mpe même pas soki 3 semaines, yo susu kaka ozongi, yo jo moko ya Canada moto akosala yango, azofinancer rive. Mais tika baconneries ere moko mpe motu na biso esalaka. Namona kozala mayele, mais mpaka nava namoni mayele te. Peut-être yango na mpe bokoma kobeba na bapeti na bino bakindingwa. Donc maka trop. Omonaki ya mayele, mais makambo wana. Mayele te wana, mayele te wana, mayele te, po conscience na yo eyebi. Mpo nga naza conscient mpe nayebi ke banda kobenga rive. Nga si nazala pa rive, abengi rive, aleka na nsima ya grande sœur ya nani, ya Niarcos. Soki papa, je m'excuse soki nabosani kombo te, papa Luzolo Bambi abala grande sœur ya Niarcos. Aleka na nsima kuna na cadre ke ye akota makambo ya rive, po ayebisa ma rive ke en tout cas étoile eza nango étoile. Yo ozwi courage ya kosala plan oyo, ayaka ma na bula bien. Mais sikoyo ezaka lokola yo ozoya na côté moko, na milieu moko boye wana kwa mese moko. Na kopesa exemple, epesa exemple neti Héritier azalaki pa Wera, azolinga akende okota pa JB, mais akokuta bakibenzo mpe bakotikela ebeka espace facile te, malgré kuna mposaki no na kombo ozolinga ozomba na cadre bien. Espace wana ekozala mpe ka moko compliqué. Eka lokola tosi ya Ferre. Ferre aye kokota na nini, na quartier na te pa Kofi. Akomonaki bapesaki eloko, bafali babuskilaki banini, bafali banini, mpo bazotala ke toza na niveau moko. Mais comment ye otya biso merde awa, fala azala kote kuna, aza oreni na ndenge bien, azala makambo. Siko papa Griffe, problème yango wana. Yo koya te na milieu, mbala moko okuti bato si batongi ya route na bango, batondoli, batongi route na bango na bapesi ya Matadi. Yo koma lokola ozwa lokola neti superviseur ya chantier wana obe ya groupe wana ya rive. Yango esimbaki te, yango okendaki, mais colère wana ememi na baniveau te omona. Donc nyonso na biloko yango wana. En tout cas ngai naza moto afinga mo te. So osali ngai émission, so namoni osololi bien, tokosolola. Mais so osali ngai émission ya bien te, en tout cas wana Fally Ipupa kakipaka kokolo, parce que naamona ata na yo te. Merci. Voilà, merci beaucoup, Big Antumbu. Je crois que hein, tokomi na biso na suka. Vie nanga Cuka Cubak baza wana, toza na ye, toyaki makambo ya vie Defao. En tout cas eleki bien, bambotela bato to tokutaki wana. En tout cas plaisir à trop. Bana mai, tolingana, eloko tosenga yango wana. Merci. Eloko moko nasepelaka na ye, mpo ye asangisaka bato. Eza koka motu nanga mo boye te, ye mopanzi bato. Tolobela vie, merci. Te service asorte bino ndenge nalobaki, tosolde biloko nyonso ya bozolanda. Oyo ya niongo, oyo aza na besoin ya niongo, oyo nga nalingaka nanga baniongo, nafutaka nanga na retard, yaka GT Service, azwaka bango na ville ya reine. GT Service azali fresh mobimba na ville ya reine. Okele oluka Jojo Panda. Jojo Panda, numéro na ye ezali 07 81 21 87 96. Allô, GT Service, bonjour. Allô? Bonjour, monsieur. Oui, c'est bien GT Service. Ah, biso toza na départ ya Angola le 25 ya mois de mai oyo na le 10 mai. Numéro yango oyo: 09 52 96 16 79. Ozolanda, bobenga oyo agence ya solo, ozo comprendre. To na Lyon bokokende pa ya José Kalongi Badibanga. Écrit na bango yango wana se, numéro na bango yango wana se. Bokende mpa na bango na Lyon. Soki boza na besoin kobenga, bobengi José Kalongi Badibanga. Na Friete bokutana na mama Azari Viviane. Azari Viviane, Italie mobimba, bata Naples, bata Milan, bokutana, bobenga mama Azari Viviane. Numéro na bino yango wana eza koleka na se oyo, bokomona numéro ya mama Azari Viviane. Bobanga te, agence oyo kudi ya mbote. Ici c'est JNT Service, toza na bapromotion ya bacarton. Totravaillaka na 5 dimensions ya bacarton. Dimension ya liboso, toza na carton ya 60 x 40 x 30. Biso eza na 50 euro. Soki epa baconcurrent na biso, eza na 60, 65 euro. Mais par contre, carton na bango eza suka awa, ya biso ebandi awa, eyeti awa, ya bango esuki awa. Donc voilà promotion ya bacarton na biso, yango wana. Et deuxième dimension, toza na carton ya 70 fois 41 fois 32, ezali na 100 euro mpona Ile de France, et mpona baprovince eza na 130 euro. Et en ce moment eza na ya la promotion, tozolongola 10 euro, 10 euro na carton moko. Et troisième dimension ezali carton ya 70 fois 50 fois 50, ezali na 150 euro. Epai ya baconcurrent bazosala yango na 160 euro, mais eza le même dimension te, ozomona. Donc biso bacarton na biso eza minene. Et soki toye na quatrième dimension, toza na carton ya 80 fois 50 fois 50, biso eza na 250 euro. Et là en promotion vraiment, mpona kosunga bandeko na mboka, tokitisi carton na biso na 220 euro. Carton ya 80 fois 50 fois 50 eza na 250 euro epai na biso. Epai ya baconcurrent eza na 270 euro. Les autres, ils font ça à 290 euro. Mais biso, mpona kosunga population na mboka, tosali promotion wana ebandi awa na mois de mai ti na septembre. Promotion wana, carton ekiti na 220 euro. E toza na carton ya monene. Carton ya monene oyo bozomona, 100 fois 50 fois 50, bandeko bazosala yango na 350 euro, mais biso tona promotion, ekiti na 300 euro wana mpona Ile de France, tokiti yango na 300 euro. Soki mpe arrive ke otindi 4 carton, 5 carton mbala moko, tokosala oyo lisusu prix. Et en même temps oza lisusu na carton moko ya 50 euro oyo ekokende gratuit. Donc GNT Service eye wana mpona kopesa bino basolution. GNT Service, tosalaka baenlèvement de porte à porte. Soki obengi biso, toye kozwa, toye kotikela yo carton, tozwaka kaka acompte ya 10 euro. Nous, nous vendons pas de carton, totekaka carton te. Topesi yo carton, tozwi acompte ya 10 euro. Ntango okocharge colis, obengi biso, to kozwa colis. Ntango tokoya, opesi le reste, todéduire 10 euro. Par exemple, soki topesaki yo carton ya 50 euro, tozwaki acompte ya 10 euro, ntango toya kozwa colis, okopesa biso kaka 40 euro, y compris 10 euro opesaki biso na compte ya carton. E mame, agence oyo loyenge, agence oyo asale. Nakomituna likambo nini ngo Nzambe, baninga tokolako bayinanga mabe, nasalisa mpe mingi o mama ayebi niakosaleli e bapasi na ye. Baye basekaka ngai lelo bamoni, baye bafingaka ngai lelo bakamwe. Oh, mwana ngoro mawa yeye eh. Opepaka kutumbo te na kati ya sefa nyakos na poto, masolo se ya yo. Nga na ye o lelo mpo toyokana mama, nga na ye o lelo mpo tosilisa. Kanisa mosika enga nauti na poto, naye kotala yo, ebongaki tomonana. Naleki kutu na graka epai tozalaki kokutana.